Peuple de Dieu, peuple de Sion, tika Nzambe apambola bino. Nayebisa bino telefone enyokola nga na likambo espace comme epenga 16 minutes et 39. Donc oyo so na badi prière awa ekomema nga molai. Tika Saint Esprit azwa contrôle ya video oyo mpe asimba mitema na bino na video oyo. Na passe message rapide par rapport naza na espace te awa. Eloko nini oyo Nzambe azotalisa biso bana na ye? Tolongwa na momesano. Ozomona makambo ya Nzambe bamesanaka yango te. Nzambe aza Nzambe moko, aza bolingo mingi, me tomesana na bonzambe te, mpe basakanaka na Nzambe te, tobanga Nzambe. Ozomona Nzambe azolakisa ngai ke bato wana ezalaki revelation, azoloba na ngai bato ebele bakokufa awa, bakongole ebele bakokufa, ndeti bato ebele baa bandoki baa na kati ya bonzambe, bazoteya bango balikoyoka te, bakokufa. Bokangama moto ozoloba, bakokufa ebele, bakongole ebele mpe bakokufa na mboka. Parmi bato bakokufa, bango mpe bakokufa. Nzambe atalisi ngai guerre. Guerre wana namonaki yango na ndoto, baobeta masasi, me babomaki mpe baafricain ebele. Me namoni bato mosusu baa na mikanda bazokota na banini oyo bobenga yango na bazamba ba bamindele. Bato batiki bandako na bango bake kobatama kuna parce que refoule, bao refoule bato, meme bato baa na mikanda bao refoule bango. Donc bazwi mosusu babomi, bamisusu baye batie bango nyonso a genoux. Na oyo namonaki bafukami eza baafricain, me baafricain eza kaka noir te, na ekolo wana mosusu tobengaka ba ekolo wana na boyi baproblème. Donc biso nyonso abengami loposo africain, donc tout le monde à genoux, bazalaki à genoux. Nga sikoyo Nzambe aolekisa nga pembeni wana, naomona bango. Nzambe atalisi nga lisusu ta batono, batono ya minene minene. Satan aza na posa ya makila. Excuse, natiaki pause, natiaki pause mpona kipe petit la bino alala mpona zonga lisusu. Ozomona Nzambe amatia mwa volume na boya rizi abengaka lisusu bikana oyo kona pasi na mati volume ti nyonso non. Donc c'est ça, ozomona baza na posa makila. Nzambe atalisi nga batono. Nzambe alobi na nga monde ya molili baza na posa ya maki ya makila. Koluka te makila no mpe kota na kati wana. Biso nde toya boye, Bible nde référence na biso. Moi te na, na, na lingala te te na lingala, na lingala français te, na oloba mpe sikoyo te so na bio sikoyo otimbelaki ah Rebeka na oyo mpe te sama te sama te. Ozomona biso nde toza boye, tokoki kokufa liwa te mpo bandoki badeside tokufa. Yaya bino bato bobola bakibota ta sikoyo moto yango te tia diamba. Donc tokokufa liwa te mpo bango balingi tokufa, tokokufa te mpo Satan alingi tokufa. Biso liwa na biso eza lokola ya Moïse, selon ordre de l'Éternel. Eye selon ordre de l'Éternel, tosote tozwa na ordre tomati. Ozomona tokokufa selon ordre de l'Éternel, non volonté ya mokili. Tokokufa liwa ya nza ya Nzambe. Ata maladi, ata pasi, ata liwa, okokufa liwa ya Nzambe. Tokufa liwa na maboko ya bato ya mokili te. Me sikoyo Nzambe abomomesano mpo na nini? Soki bapasi eye, tobandi kosambela. Ah, wana boyebi nde tobondelaki na corona tout le temps na présence ya papa. Donc corona eka eleki, tozongela habitude bongo te, aboyi. Me bato oyo Nzambe asalaki ngolu, biso tobongisa, parce que biso toyaka mpe na berere, balingi tobongisa. Me bato oyo basengaki faveur na ye, ngolu na ye, ke ye akordaki bango ngolu, me Nzambe aprotege bango, to Nzambe abateli bango, ntango bakorona wana makambo wana nyonso esili, bazongeli na bango mokili. Ozomona bazongeli na bango babwati, bazongeli na bango mpe kofi. Bolandaki bino mona bavideo, tomona bato mosusu mpe basala bavideo ya koloba mabe mpona baninga, me na moment ya corona bazongelaki Nzambe, bareconnaitre ke Nzambe aza Nzambe. Me toka makambo wana esili, batiki ye. Bayaka kaka na moment oyo pasi eza, bayeluka Nzambe. Nde bato wana Nzambe alobi cette fois-ci non. Omoni ndoki oyo obikaki na corona, ndoki oyo abikaki na corona. Yo mama, yo moto ozolanda nga bien, oyaki koloka mokolo wana oyo nakangaki, olataki mokalison boye, Ozopesa biso ba basima na biso to bana mpo oloka biso. Biso to bana te mpo oloka biso. Bino bokasaka nini? Ba groupe nyonso batambwisi groupe ba aveugle. Non. Omoni oza na oloka lisusu te. Parce position tozwili bino. Donc so oza ndoki, okoka te, parce que toyaka biso na yo. Mwana na Nzambe aye moko, tobondeli mpona ye, aleki. Aye moko, tobondeli mpona ye, aleki. So oza ndoki, yaka sikoyo yo moko na bato na bino wana, boya yo moko wana nde totumba bino. Oganga, okimi mpe libela mpe obloquer ngai. Ozomona, Nzambe apesi biso grâce, biso nyonso. Nzambe alingi biso nyonso tose repentir. Ezala ndoki conscient, ezala ndoki conscient, ezala moyibi conscient, ezala moyibi inconscient, mpo bato mosusu toyibaka na butu. Ndeti ngai nazalaki mosusu, nalali mpongi, naoke sauver bato ya naopumbwe pwa, naoke sauver bato kwa Superman tya na duo, tya na duo, naoke bikisa bato. Nayeba mpe ndoto wana te, nakebikisa bato. Yoka ngai, papa, nga ndoki, napumbwaka na butu, naza ndoki conscient. Seigneur, limbisa nga. Yo ozomona na sens mosusu, papa, naoke sauver bato, nzoka kosauver te, koboma bato, kolivrer bato. Siko Satana mpo abarrer yo, azokosa nga ke oyo ezosovaka, nzoka eza kosauver te. Sauveur eza ka yo. Kangola nga na kindoki conscient. Ozomona, ntango Nzambe atala oza no na mabe wana te, akondamner yo nango te, aopesa okimia, kolakisa yo. Mais prenez garde à vous. Rachetez le temps. Tolongwa na momesano. Bamesanaka na Nzambe te. So mpasi eleki makasi, obuki mibeko na ye, ozwi mwa papa moko boye azoaider yo, ozwi mwa frère mo bokwani ekoboye, moto aokipe yo. Non, kanga motema, zongisela ye calculatrice obotola ye. Papa, âge yango ezokende, nakomi na 42 ans, nakomi na 45, mwana te. Ozocalculer mpona nini? Satana konyokolo mpona yango, akotraumatiser bacerveau, nini, bapensées na yo mpona yango. Zongisela Nzambe na yo nyonso, calculatrice zongisela ye. Nzambe nde kolo ntango. Moins ke ozwa yango ata na kimokolo, mais ezala ya malamu, osilana nango ti na vie na yo ti okokufa. Ke obala bomwana, mais lobi okoma otambola na bana lokola basoso, lokola Rebeka nde ando otambola na bana. Lelo akende, alobi akende, otali bana yo moko, oleli, obi e ngai oyo ngai na poto e Seigneur. Ozomona, moki kutu obali no na kimokolo, okoti libala no ya bien, ata oboti mingi te. Ndeko, bokanisaka mpe wana te. Ata oboti no bana mingi te, mwana kimia, kio na kimia, charge ya kozala yo moko. Nga to na binzambe na nga moko sikoyo nanyokwami. Lelo nakomi na bana, Seigneur, na kosuka apabi tobokola bana biso mbale. Apesi ngai yo, ozowela presse na vie. Est-ce oza na Nzambe? Mozomona mpo mbongi soki eyeli yo, tempête eyeli yo, bino déjà Satana avisita bino. Nga naswana mutu mosusu, naoswana ye mpo bino, nga na bino naokenda bino na veri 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 so vérité. Nazoswana na mutu mosusu, motema esuki nga, naswani. Nzambe aloba na nga: "Osali bien, parce que ye ndenge azalaki wana, ezalaki su ye te. Obanda odiscuter na diable ya personne." Botuna Molimo Mosantu, ayebisa bino. Alingi aloba na bonga, au nom de Jésus, osimba te. Nazotelemela ye, naotemela discussion mpe banda te bandi. Nzoka ezalaki ye lisusu te, ezalaki Satan na personne. Satan azwaka mpe bisika na banzoto ya bato. Ozomona, moto oyo ngai naswanaki nde boyebi te. Pardon, boyebi moto oyo ngai aswanaki ne te. Bokende te, bokoma oloba alobi na ngai aswanaki na ngai, ngai azalaki Satana. Moto oyo ngai naswanaki ne, kaka ngai na Nzambe nayebi. Nalobi na bana na Nzambe, batuna Molimo Mosantu. Molimo ayebisa bongo wana, olobi eza solo. Eza bato mosusu omona bato Satan mpe Satan alekaka na nzela na bo. Nde molimo mabe ezalaka, nde Molimo Mosantu azalaka. Omona oza na mpasi, mais osentir papa mo alobeli yo liloba moko. Ndeti ngai nakutana motu oyo nabeteli na vie, Saint George. Moto aloba na nga: "Kobanga te, naza na yo, finika bana na makila na Yesu." Mwana mwasi wana apa akoti na, ya, na camion, akei. Est-ce wana eza motu mwana mwasi wana te? Eza Nzambe moto azolobela nga, mais apase na nzela mwana mwasi wana, alobeli nga, akei na ye. Eza na bato mosusu so naoyebisa bino, Satana mpenza ye moko alekaka mpe na nzela na bango, azokondane boye. Yo na ekomela yo, tokoti na biro mo boye, yo ozolobama mosusu, moto wana azokomplike yo, boyokani mpe te. Wi, bozala mayele yango, nokobetela motu n'importe qui lisolo no te. Oyo aza pasteur, fo yeba ye. Nga nakabi mbongo mpa pasteur, nayokeli ye mawa. Pasteur, chemise boye, pourquoi oteya évangile ya Nzambe na chemise ya malonga te? Nasungi, naketiela ye mbongo na agence. Ako biso, pesanga nimero na yo, nake kosunga ye. Nzambe abike, ozwa mbongo na yo, aza nga te. Nake kuna na beti ye, alie ndambo, apenga ndambo. Ozomona ayo, naliaki deja ndambo nde natuta ye. Ako nga na ndoto na butu, nabundaka kaka, nabetaka kaka, nayebaka te kisoda ngo ya ngai. Natutaka, nabunda, nayebi te so na komando. Koseka te, koseka te. Ozomona Nzambe oyo, tolongwa na momesano nazalaki wana. Bamesanaka na Nzambe te. Eza te nzambe alobelanga okomise moninga na yo. Non, azala moninga moto oyo azotosa ye nde bomona Nzambe bongo. Ah, moninga meme ngai so na otosa te, ayo elotya bino bandoto biso na mutakala ah mystique waka po ayebisa bino aza esu na nga te, akomi na ye na misala ya mabe. Ozomona Nzambe aza bongo. Nzambe aza moninga ya bato oyo baza baninga na ye, oyo batosaka ye, babangaka ye, barespecta liloba na ye. Nde Nzambe aza moninga na bango. Ndenge azoloba nomani, tokomi baninga, tokobombana likambo moko te. Ozomona, excuse, mais soki obangaka Nzambe te, oza moninga Nzambe te. Aobeta oyo likambo na ye te, aoyebi so mpe makambo alingi asala te. Mais yango bomoni ke Nzambe alingi aboma Sodome, aloba akebetela Abraham lisolo. Akoki mpe osala yango ye mosa Abraham ayeba nabi likambo nabetela ata Abraham, mpo amitié ya bango na Abraham ezalaki su baamitié lokola ba, ya ba Abraham na mama kuluta basara te te bongo te. Ozomona Nzambe soki adevelope bonzambe, odevelope bonzambe, okolisi spiritualité na yo, bokomi bien, ozobanga yo, otambola na crainte na ye. Nzambe abanda obeta makambo meme olingi okoma. Nzambe akoya oyebi so omoni kingani wana azala na malade etele. Eloko wana moto etungisa ye mo ndenge azalaka, azala na ngai soutien eh, abunga nzela eh, atika ngai kala. Nzambe azalaka Nzambe ya mystique. Ntongo aloba bokonzi ne eza ya bana mikie. Donc Nzambe ye moko azalaka masumu mosusu ayebetela moto. Ntongo moto ayo abeta yango, bondima te, boba non. Nzambe wapi bino sikoyo? Elobi servante de Dieu nazalaka ovanda bi mama Rebeka. Bino bokasa Nzambe ni papa mokanda. Donc mobutu kaka te, papa mokanda ye méchant, asekaka te, alobaka te, nini te. Mais mokolo namona Molimo Mosantu ndenge azosekisa nga, botika boule ya moto mpenza, flamme, aza moto. Sikoyo bamoto yango ebi moni kaka moto ndenge epelaka. Bomoni moto apelaka, aza te carré kaka boye, nzela, excuse, moto aza boye te. Moni moto azalaka soki azopela ndenge tomona na babougie na moto, soki ezopela ndenge epanzanaka panzana panza moto. Me aza na monoko oyo nazalaki na ndako, nopesaka nga mai ya komela te, piaka ye mai. Ozomona azoseka, asekaka. Nzambe asekaka. Nzambe kutu molimo so abandi oseka ko na yo kutu oloba mpe molimo mpe asongisongi. Molimo aseka, oyoka kiekeke, akenda nao mpe kutu na kati ya profondeur mpe nazoseka mpe namoni nde tozala totie mwana moke dikidiki nde mwana moke asekaka. Eh, molimo so mpe asepeleka mbo oseka obe alinga asekiso, asekaka. Première fois nayoka molimo koseka na biso na ngai mo elekela ngai. Botuna ye bawa ba molimo. Yo ozala molimo ya Nzambe te. Yo ozalaka so okoti esika oyosala baninga mabe, miniti ekata. Ozomona Molimo Mosantu asekaka. Tolongwa na momesano, tokóma na tosala volonté ya Nzambe. Bomona ndenge Nzambe akosala biso bolamu. Tolongwa na momesano. Okoya ekobo, ozongeli Nzambe. Oyibi, ozongeli Nzambe. Mokolo mosusu ozoyiba boye, alevime ye moyibi ezangisi yo lola, ekobo ezangisi yo lola, ki oyo olingi oyo apparaître ezangisi yo lola. Ozomona paraître na molimo, bonzambe na yo emonana polele na miso ya bato. Tala ndeti ngai yaya, ntina te mpenza eza na ntina. Omoni nga ntina te ya na ntina. Motu okwa yo obota bana makwanza, motu okwa yo Nzambe akelobela motu lokwa yo. Ngai nazalaki kaka motu okwa yo. Eske ngai na ndeni? Eske ngai na mabe? Est-ce ngai naa na ntina te? Ngai naza moto oyo Nzambe asali. Mais mpo nani banda oloba bongo? Baotala eloko oyo Nzambe atya kati na yo, jalousie. Bwana jalousie mo boyaki nango, boya jaloux makasi. À cause ya jalousie, bolingi bosisa nga confiance na nga ki Nzambe alingaka nga te. Nzoka Nzambe alingaka nga. Kovanda na bato ba jaloux te. Ozomona, à cause ya jalousie nde aolinga longolo nde na nzela ya Nzambe. Efo ozongela moni mpe nde yo mpe mitiki mpe bongo te. Moni elongi yango mpe ndenge ebima ye malamu te. Omoni lelo oyo alinga nde otosa Nzambe te, mpo Satana azwa place abebisa vie na yo. Ozomona, tolongwa na momesano. Bamesana na Nzambe te, basakana na Nzambe te, babangaka Nzambe. Ye bapesaki respect, babangaki. Nyonso eza ya ye, lokumu, bagloire nyonso eza ya ye. Tolongwa na momesano. Biti ya video, tolongwa na momesano. Mpasi eye, tozongeli Nzambe. Mpasi elongwe, tozongeli mokili. Mpasi elongwe, tokei mpa Nzambe. Mpasi eye, tozongeli mokili. Omoni makambo ezosimba te, obandi oluka solution yo moko. Non, apo na nzembo, soki makambo ezosimba te, oza epanga na simbama ya suka. Mais to makambo ebanda osimba te wana, yo oza okosimbama mpa na ye te. Obandi oluka solution yo moko. Ozokosa nani? Ozomikosa, ozomiboma. Ata tokumisi ye te, ata topamboli ye te, ata tonetoli ye te, aya na bato na ye, bafidèle na ye. Alors yango wana raison, tokangama mpe na ye, tolanda na biso ye nde baninga baza bazopersévérer na Nzambe. Oyo miniti esi na bino ayaki na miniti te. Tolongwa na momesano. Basakanaka na Nzambe te. Tomilongwa na momesano, tobanga Nzambe, mpo aza le tout puissant, aza le tout puissant na makoki ya koboma yo. Bye, video esimbo na.